Bienvenue à tous, frères et sœurs, membres du corps de Christ. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. C'est une joie profonde et un honneur spirituel de pouvoir partager avec vous ce moment sacré d'écoute de la parole de Dieu et de prière. Ce temps précieux de connexion directe avec notre Père céleste. Là où vous êtes, je vous invite à mettre votre cœur en prière, à libérer votre esprit de toute distraction, à entrer dans la présence de Dieu avec foi, humilité et soif de sa présence. Balingami, bandeko ya basi pe ya mibali na lisanga na biso na Yesu Kristo. Ngolu pe kimia kouta na Nzambe tata na biso pe na nkolo na biso Yesu Kristo tika ezala elongo na bino. Ezali esengo monene pe lokumu ya molimo mpona kokabela na bino ntango oyo ya motuya ya koyoka liloba na tata Nzambe pe ya kosambela. Ntango oyo biso tokokota na lisanga na tata na biso oyo azali na likolo. Esika oyo bino bozali, nazali kosenga na bino ete botia mitema na bino kati na libondeli, bolongola makambo nyonso oyo komema yiki kati na makanisi na bino, pe na kozala liboso na tata Nzambe na kondima komikitisama pe posa ya nguya na ye. Tika biso tosambela po molimo na Nzambe angengisa mitema na biso. Tosambela. Tata Nzambe tokumisi kombo na yo. Ekomi na biso tango ya koyoka liloba na yo. Kumisama pe sanjolama na ndembe oyo. Tika yo oyo na epandeli olobaki tika pole ezala pe pole ezalaki. Ngengisa pole oyo ezali na elongi ya Yesu Kristo kati na mitema na biso. Incompréhension ya maloba na yo elongwa. Tokoka kosimba yango tina pe tosalela yango tobika. Lokumu nkembo masanjoli ezala ezonga epai na yo pe zala na bana na yo na bisika nyonso oyo bango bazali. Na lokumu ya kombo na yo pambola moto nyonso oyo akoyoka maloba oyo. Amen. À présent, mes frères et sœurs, passons à la lecture du texte biblique que j'ai choisi. Le texte que nous allons lire se trouve dans Jean au chapitre 2, versets 1 à 11. Jean chapitre 2, versets 1 à 11. Lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. 3 jours après, il y eut des noces à Cana en Galilée. La mère de Jésus était là. Jésus fut aussi invité aux noces, ainsi que ses disciples. Comme le vin venait à manquer, la mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont pas de vin. » Jésus lui dit, « Femme, qu'y a-t-il entre toi et moi? Mon heure n'est pas encore venue. » Sa mère dit aux serviteurs, « Faites tout ce qu'il vous dira. » Il y avait là 6 jarres de pied destinées aux purifications des Juifs et contenant chacune 2 ou 3 mesures. Jésus leur dit, « Remplissez d'eau ces jarres. » Et il les remplit jusqu'en haut. « Puisez maintenant, leur dit-il, et portez-en à l'organisateur du repas. » Et ils lui emportèrent. L'organisateur du repas goûta l'eau changée en vin. Il ne savait pas d'où venait ce vin, tandis que les serviteurs qui avaient puisé l'eau le savaient. Il appela l'époux et lui dit, « Tout homme sert d'abord le bon vin, puis le moins bon, après qu'on s'est enivré. Toi, tu as gardé le bon vin jusqu'à présent. » Tel fut à Cana en Galilée le commencement des miracles que fit Jésus. Il manifesta sa gloire et ses disciples crurent en lui. Na lingala, sima na mikolo mibale ezalaki na feti moko ya libala na mboka Kana ya Galilée.
Mama ya Yesu azalaki na feti yango. Babengisaki mpe Yesu elongo na bayekoli na ye na feti yango. Esalamaki ete tango vino esilaki, mama ya Yesu alobaki na ye, bazali lisusu na vino te. Bazali lisusu na vino te. Bazali lisusu na vino te. Kasi Yesu azongiselaki ye, mwasi, biso na yo likambo nini? Tango na ngai ekoki nanu te. Mama na ye alobaki na basali, bosala makambo nyonso oyo akoloba na bino. Ezalaki wana na bambeki motoba ya mabanga oyo bayuda bazalaki kosalela mpona komipetola. Mbeki moko na moko ekokaki kokota balitele kobanda tuku mwambe kino kama moko na tuku mibali. Bongo Yesu alobaki na basali, botondisa bambeki oyo na mai. Batondisaki yango meke. Alobaki lisusu, sikoyo botoka mai wuta na mbeki mpe bomema yango epai na mokambi ya feti. Bamemaki yango epai na mokambi ya feti. Mokambi ya feti amekaki mai oyo Yesu abongolaki vino. Ayebaki te soki basali bazwaki vino yango wapi. Nzoka nde bango moko basali bayebaki, pamba te bango nde batokaki mai. Mbala moko mokambi ya feti abengaki mobali oyo abalaki mpe alobaki na ye, bato nyonso bapesaka nanu vino oyo eleki kitoko. Bongo sima na babengami komela mingi nde bayaka na vino oyo ya kitoko penza te. Kasi yo obombi na yo vino oyo eleki kitoko kino sikoyo. Wana nde ezalaki likamwisi ya liboso oyo Yesu asalaki. Esalamaki na Kana ya Galile. Ezalaki moko kati na bikamwa oyo na nzela na yango amonisaki nkembo na ye, mpe bayekoli na ye bandimaki ye. Amen. Frères et sœurs en Christ, en nous appuyant sur ce texte de Jean chapitre 2 versets 1 à 11, nous allons parler de la présence de Jésus qui sanctifie notre foyer. Donc notre thème s'intitule La présence de Jésus sanctifie notre foyer. Koya ya Yesu kati na ndako na biso ebulisaka yango. Lingami, frères et sœurs en Christ, le récit des noces de Cana est bien connu. Jésus y accomplit son premier miracle public, transformant l'eau en vin. Mais au-delà de l'événement spectaculaire, ce passage nous enseigne une vérité profonde. C'est que là où Jésus est présent, tout change. Sa présence apporte sanctification, abondance et joie. Un foyer sans Jésus peut être rempli d'activités, de fêtes et de projets, mais il sera toujours vulnérable au manque, aux tensions et aux crises. Un foyer avec Jésus, même au milieu des difficultés, devient un lieu où sa gloire se manifeste. À travers ce texte, nous allons méditer 3 leçons essentielles. L'invitation de Jésus dans notre quotidien, les difficultés de la vie symbolisées par le manque de vin et la transformation de l'eau en vin comme signe de sanctification et d'abondance. Balingami kati na Kristo, likambo oyo ya libala oyo esalamaki, feti ya libala oyo esalamaki na mboka Kana eyebani malamu. Kuna Yesu Kristo asalaki likamwiseli na ye ya liboso na miso ya bato oyo ye abongolaki mai
ekomi vino. Kasi tosuka kaka na kotala oyo biso tomoni mai ebongwani vino te. Kasi likambo oyo maloba oyo ekomami oyo ezali komema biso na kolakisa biso bosolo moko oyo ezali na mojindo. Bosolo yango ezali ete esika Yesu azali wana makambo nyonso ebongwani. Esika Yesu Kristo azali ye amemaka kobulisama, ye atondisaka na bozwi pe na esengo. Ndako oyo ezangi Yesu Kristo ekoki na yango kotondama na makambo meke ya kosala, na kosala feti na makanisi oyo bato bazali na yango po ete bazela kosala boite oyo. Kasi na kati na ndako wana to na ndako yango nesika wana makambo ekozanga pe mindondo ekoki kobotisama pe kutu mobulu ekoki koyaka, makama ekoki kozala wana. Ndako oyo ezali na Yesu Kristo atako bapasi ezali ya ndenge oyo wapi yango ekozala esika oyo nkembo na ye ekomonana. Na nzela na maloba oyo biso tolingi kokalisa na makambo misato ya botuya oyo ezali kote ya biso. Likambo ya liboso nde kobenga Yesu Kristo koyaka kati na makambo oyo tosalaka ya mokolo na mokolo. Pe likambo ya mibale ezali bapasi oyo ekomelaka biso oyo na nzela na maloba oyo biso totangi etalisami na masanga oyo ezangaki. Pe likambo ya misato nde kobongolisama ya mai oyo ekomi vino, yango ezali elembo ya kobulisama pe ya kotondisama na bozwi. 1. Parlons de l'invitation à la fête. Jésus dans notre quotidien. Versets 1 et 2. Les noces de Cana étaient un événement social majeur. Les familles et amis se réunissaient pour célébrer la fête. Mais l'événement déterminant, c'est que Jésus avait été invité à la fête. Sa présence n'était pas automatique. Elle était le fruit d'une invitation volontaire. La présence de Jésus ne s'impose pas de force dans un foyer. Il attend que nous l'invitions. Quand il est là, même nos événements les plus ordinaires deviennent des occasions pour révéler sa gloire. Pour cela, nous devons inviter Jésus dans le quotidien. Ne pas limiter Jésus au dimanche ou au moment de crise, mais lui donner la première place chaque jour dans nos foyers. À l'exemple de ce couple qui a invité Jésus à leur mariage, instaurez et maintenez le culte en famille dans votre maison, au cours duquel vous aurez un moment de communion avec Dieu. Lisez chaque jour la parole de Dieu. Méditez profondément sur ses vérités pour être à l'écoute de sa voix et vous trouverez les réponses relatives à vos problèmes conjugaux ou familiaux. Et par la prière, invitez Jésus à entrer dans votre foyer et confiez-lui tous vos soucis. Il prendra soin de vous. Concrètement, commencez la journée par un temps de prière en couple ou en famille. Lire ensemble un passage de la Bible et en discuter. Décidez en couple ou en famille de laisser les valeurs de Christ guider nos choix. Exemple concret. Une famille qui prie avant de manger témoigne à ses enfants que Dieu est au centre de leur foyer. Même un simple repas devient sanctifié par sa présence. Likambo ya liboso oyo biso tokoloba ezali nde ko biangama to ko bianga Yesu Kristo koyaka kati na makambo oyo biso tosalaka ya mokolo na mokolo lokola bandeko oyo babengaki Yesu Kristo na feti ya libala na bango. Feti ya libala
ezalaki likambo moko ya motuya pe oyo ezalaki kosala makati na mokili. Ezali nde mabota na bandeko ya bato oyo bakobala, baoyo bazalaki kosangana mpona kosala feti yango. Kasi nde likambo moko ya motuya kati na esika oyo biso totangi oyo ezali ete na libala yango oyo esalamaki na mboka Kana babengaki Yesu Kristo na yango. Koya ya Yesu Kristo ezalaki kaka pwasa boyi tika yayaka te. Ezali babali wana batindaki kobenga ye, balobaki na Yesu ayaka. Mama ya Yesu babengaki ye na libala, Yesu mpe na bayekoli na ye babengaki bango pe ye na libala. Bandeko, koya ya Yesu kati na ndako na biso, ye akoki koyaka na makasi te. Yesu akozela ete biso pe tobianga ye kati na bandako na biso. Na tango Yesu Kristo ayaka, ata makambo oyo biso tosalaka ya tango nyonso ya mokolo na mokolo, yango ekokoma eleko oyo ye akomonisa nkembo na ye. Bandeko na yango, tika biso toyeba kobianga Yesu Kristo mokolo na mokolo kati na makambo oyo biso tosalaka. Tika Yesu Kristo biso zela kaka na mokolo ya dimanche ya yenga po ete biso to benga Yesu Kristo na ndako na biso, na ndako ya Nzambe, nesika oyo biso to sanganaka te. Tika ete biso to bianga Yesu Kristo ayaka kino kati na ndako na biso, to pesa ye esika ya liboso na makambo nyonso oyo biso to kosala kati na bandako na biso. Na ndakisa ya bandeko oyo babalanaki kuna na Kana, ba oyo babengaki Yesu Kristo, bandeko tika na bandako na bino pe boyeba kozala na libondeli ya libota oyo libota nyonso evandi, pe bosala kaka ete bosambela mokolo moko te, kasi ezala likambo oyo tango nyonso bokosambela pona kobega Nzambe azala elongo na bino. Nzambe ayaka kati na ndako na bino. Botangaka mokolo na mokolo maloba na Tata Nzambe, bososolaka bosolo oyo ekomami kati na maloba na ye, bongo na nzela na yango bino boyoka mongongo na Nzambe kati na libota na bino. Na nzela na yango bokozwa biyano na makambo oyo etali libala oyo etali libota na bino kati na maloba na Tata Nzambe. Pe na nzela na libondeli bobenga Yesu Kristo ayaka kati na ndako na bino, pe bopesa ye mikumba, bopesa ye makambo oyo ezali konyongisa bino, ye akosalisa bino. Nini ekosalama, lolenge nini biso tokosala likambo oyo bandeko, ebongi na biso ko banda journée na biso na tango ya mabondeli, ezala mwasi na mobali to ezala libota nyonso esangani esika moko. Tango bosangani, botanga maloba na Tata Nzambe pe bokabola makanisi nini yo omoni kati na esika oyo, nini ngai na moni, pe boloba bongo bososola maloba na Nzambe elingi koloba nini, yango nde ekoteya bino, yango nde ekolakisa bino nini ebongi na bino kosala kati na libota. Pe ezala kati ya mwasi na mobali to lisanga nyonso, botika maloba na Nzambe eteya bino, bosala makambo na ndenge oyo maloba na Nzambe ekotindaka bato kosala. Mitindo ya maloba na Nzambe, malako, mibeko na Nzambe, biso tosalela yango kati na ndako, kati na libota na biso. Ndakisa libota oyo yambo na kolia bazali kosambela, libota wana nde ezali kolakisa bana ete Nzambe nde azali katikati ya ndako na biso na makambo nyonso tokosala. Ata
kolia oyo biso tokolia yango nde ekobulisama mpo ete tozali kobenga Nzambe ayaka kati na kolia oyo biso tozali kolia. 2. Parlons du problème du manque de vin, les difficultés de la vie. Les problèmes du manque de vin symbolisent les difficultés de la vie. Verset 3. En plein milieu de la fête, le vin vient à manquer. Dans la culture juive, c'était une catastrophe sociale, une honte pour les mariés et leurs familles. Marie en parle à Jésus, reconnaissant que lui seul peut intervenir. Frères et sœurs en Christ, d'après le psaume 105, verset 15, le vin symbolise la joie et la célébration. Donc le vin est symbole de joie et de célébration. La Bible dit dans ce passage, le vin qui réjouit le cœur. Donc le vin est le symbole de joie et de célébration. C'est pourquoi lors de nos célébrations, lors de nos cérémonies de mariage, nous distribuons du vin aux gens pour qu'ils viennent partager la joie du mariage avec nous. Donc, le vin, symbole de joie et de célébration, nous rappelle que tous les foyers connaissent des moments de manque. Manque d'amour, de compréhension, de paix, de ressources. Même avec la meilleure organisation, nous ne sommes pas à l'abri de la pénurie. Pour cela, nous devons admettre nos limites. Comme Marie, il faut reconnaître que nous ne pouvons pas tout gérer seuls et que nous avons besoin de Jésus. Comme Marie, nous devons intercéder en faveur de nos églises, de nos familles et de notre pays. Nos manques aujourd'hui peuvent être un foyer où l'argent manque et où la pression financière devient source de querelles. Un couple où la communication s'est asséchée, laissant place à la distance et à la frustration. Une famille où la joie est éteinte par des épreuves ou des blessures non guéries. Exemple concret. Face à une dette ou un conflit conjugal, au lieu de nous accuser mutuellement ou de se désespérer, nous pouvons aller à Jésus dans la prière et lui dire, Seigneur, voici notre manque, viens à notre secours. Likambo ya mibale oyo biso tokoloba na nzela na maloba oyo ezali nde kozanga ya masanga oyo ezali kotalisa bapasi mikakatano oyo biso tokutanaka na yango kati na bomoi na biso. Na molongo ya misato biso tozali komona ete na katikati ya feti ya libala oyo masanga eyaki kosila. Na ndenge bayuda bazalaki kosala koloba ete masanga ezangi na katikati ya feti ya libala ezalaki vraiment libabe. Tokoki kobenga yango likama. Ezalaki soni pona bato oyo bakobala pe bafeti pe pona bato ya libota na bango. Na tango oyo masanga esilaki, Marie ake koloba na Yesu Kristo po ete ye ayebaki ete kaka ye oyo akoki koyaka pona kosalisa ba oyo bazali kobala. Bandeko na nzela na maloba na tata Nzambe na psaume 105 verset 15, maloba na Nzambe ezali kotalisa biso ete masanga ezali elembo ya esengo pe ya bafeti oyo biso tokosala. Ndakisa na tango oyo biso tobalaka ezalaka na masanga na esika ya feti ya libala. Pona na nzela na masanga wana bato oyo bakobala
bazali nde koloba na bato oyo bango babengi na feti na bango ete boyaka kokabola esengo ya libala oyo elongo na biso. Donc bandeko, na nzela na masanga oyo ezangi, biso tolobi ete masanga ezali elembo ya esengo. Donc koloba ete masanga ezangaki ezali kotalisa biso ete na bandako nyonso makambo ya pasi ezangaka te. Ya bato oyo babalanaki na mboka ya Kana, kombo ya pasi oyo ekomelaki bango nde masanga esilaki na katikati ya libala. Ya kombo na biso ekoki kozala likambo mosusu, ekoki kozala kozanga bolingo, bato bakoyokana te, kimia ezali te, to bozwi ezali kosimba te. Ata biso toyebi kobongisa makambo malamu malamu ndenge nini, pasi ekokomela biso kaka ata ndenge nini biso tokosala. Na yango bandeko, ebongi na biso kondima ete biso na biso moko tokokoka te. Lokola Marie, biso ebongi tondima ete biso moko tokokoka na kobongisa makambo te, ebongi tomema likambo wana epai na Yesu Kristo lokola ndenge Marie amemaki likambo yango epai ya Yesu po ete Yesu ayaka kosalisa libota. Na yango ndenge Marie mama ya Jésus asalaki, tika biso pe kati na bandako na biso tokoka kosambela na tina na mangomba na biso, na tina na mabota na biso, na tina na mokili na biso. Kozanga ya masanga oyo ezangaki kati na ndako wana, kati na libala oyo esalamaki, lelo epai na biso tokoki kobenga yango ndako oyo mbongo ezangi, oyo vraiment bozwi ezali pasi, mwa bozwi oyo bango bazali na yango ekosunga te ete wuta ebandeli ya sanza kino suka bango bazali na oyo bango bakolia, pe ekoki komema makelele katikati ya ndako. Ekoki kozala mwasi na mobali ba oyo lisolo ekolekaka lisusu katikati na bango te, moto na moto akomi na esika na ye, bilongi komi ya kokangama. To ekoki kozala libota oyo esengo kati na yango ezali lisusu te, pona makambo ya pasi oyo ekomeli bango koswana makambo bapota kati na mitema oyo nani eyomi te. Na yango bandeko, liboso ya nyongo to ezala mindondo oyo ezali kati na libala, na esika ya koloba yo moto omemi makambo, yo moto osali boye, to komona ete mayele se esili, bon ebongi libala oyo ekufa, ebongi tokabwana, ebongi tosala boye. Na esika ya kosala makambo ya bongo, tika biso toyekola lokola ndenge Marie asalaki, komema na Yesu Kristo likambo na biso kati na mabondeli pe koloba na ye, nkolo tala biso likambo oyo yaka kosalisa biso. 3. Parlons de la transformation de l'eau en vin, symbole de la sanctification par la foi. Versets 4 à 11. Jésus demande aux serviteurs de remplir les jarres d'eau. Puis, de manière miraculeuse, il transforme cette eau ordinaire en vin de qualité supérieure. La fête est sauvée et la gloire de Jésus est manifestée. La présence de Jésus ne se contente pas de combler nos manques, elle transforme. Ce qui est banal devient précieux. Ce qui est vide devient plein. Ce qui est faible devient fort. C'est le signe de la sanctification. La vie ordinaire du foyer est élevée, purifiée et rendue abondante par la grâce de Jésus. À l'exemple des serviteurs qui ont rempli les jarres d'eau, l'obéissance à la parole de Jésus est la clé sûre qui vous fera sortir des situations de crise que Jésus appelle par la pluie, les torrents, les vents
qui pourront menacer les fondements de votre maison, d'après le texte de Matthieu chapitre 7, versets 24 et 25. Par sa sainte présence, il sanctifiera votre foyer comme autrefois. Il fut invité à ses noces de Cana et il y répondit à leurs difficultés quand le vin leur manqua en pleine cérémonie du mariage. Nous devons également accueillir la transformation de Jésus. Là où il y a de la colère, Jésus peut apporter la paix. Là où il y a du désespoir, il peut s'aimer la joie. Là où il y a la sécheresse spirituelle, il peut faire jaillir une source nouvelle. Exemple concret, frère. Un couple qui s'apprêtait à se séparer retrouve unité et amour en redonnant la première place au Christ. Une famille qui traversait une période difficile voit ses enfants se rapprocher de Dieu à travers la prière et le pardon. Là où la tristesse dominait, Jésus apporte une joie nouvelle qui rayonne vers les autres. Likambo ya misato oyo tokoloba na nzela na maloba oyo ezali kobongolisama ya mai oyo ekomi masanga. Yango ezali elembo ya kobulisama oyo Yesu amemaka na nzela na kondima na biso. Wuta molongo ya mine kino ya zomi na moko, tozali komona Yesu Kristo asengi na basali oyo bazalaki na libala wana, donc bafille na ba garçon d'honneur oyo bazalaki kosala kokabola bato oyo bazalaki kati na organisation wana oyo bazalaki koyamba bato kokabola kosala biloko, alobi na bango ete batondisa meke na mai biloku bambeke oyo ezalaki wana batondisa yango na mai pe ayi kosala likambo moko ya kamwa, abongolisi masanga wana emai wana na masanga oyo ezalaki ya kitoko koloba te. Fete oyo esilaki kobeba po masanga esilaki zwi esengo na yango lisusu abikisi fete yango pe nkembo ya Yesu Kristo emonani. Yesu Kristo soki ayi akosuka kaka po abongisa likambo oyo ezali kotalisa mbeba te, kasi yende abongolaka yango oyo ezalaki tina te ekozala motuya oyo ezangaki ekotondisama meke oyo ezalaki makasi te ekokoma ya makasi penza, nde elembo ya kobulisama kati na bomoi na biso. Yesu Kristo ayebi kobongisa makambo oyo ezali koleka kati na bandako na biso po atombola libota, atombola makambo kati na ndako na biso, apetola yango pe atondisa biso na esengo, atondisa biso na ngolu na Nzambe oyo ye akomemela biso na tango oyo biso tobengi ye kati na ndako na biso. Na lolenge bato basali wana batosaki liloba oyo Yesu Kristo alobaki na bango ete botondisa biloko wana na mai, ye pe na tango oyo akoloba na biso na nzela na maloba na Nzambe oyo biso tokotanga, ebongi na biso koyeba kotosa maloba oyo biso tokoyoka. Na tango oyo biso tozali kotosa maloba na Nzambe oyo biso tokotangaka tokoyokaka, yango nde nzela ya solo oyo ekosala ete makambo ya pasi oyo ezalaki kati na ndako na biso Yesu abongola yango. Na maloba oyo Yesu ateyaki na mokanda ya Matthieu 7 verset 24 na verset 25, ye azali kobenga yango mvula, ye azali kobenga yango mopepe, mai oyo ekoyaka pona kobundisa bandako na biso eluka kokweyisa yango bandeko.
ezali na makambo oyo ekoyaka lokola mopepe ya makasi koningisaka miboko ya bandako na biso mpo ndako na biso ekweya. Kasi soki biso tobengi Yesu Kristo ayi kati na ndako na biso, ye nde oyo akosala ete likambo oyo, makambo ya pasi oyo ekomeli biso, ye akobongisa. Na ntango oyo ye akoyaka lokola lolenge babengaki ye na libala oyo esalamaki na Kana, mpe ye akendaki na ntango masanga ezangaki, asugaki bango, ye mpe akosalisa biso. Ebongi na biso mpe koyeba koyamba kobongolisama oyo Yesu Kristo alingi komema, mbongwana oyo alingi komema kati na ndako na biso, na esika oyo mbongwa wana endimamaka, esika kanda ezalaki, Yesu Kristo akoyeba kotia kimia. Na esika oyo elikya ezalaki esilaki kozanga, ye nde akoyeba komema esengo. Na esika oyo bato basilaki koyoma ata ezala ya molimo, ye nde ayebi kofongola bitima ya mai ya sika oyo ekobima, oyo ekosalisa. Bandeko, ndakisa na kati ya libala moko bato bakomaki pembeni na kokabwana. Na ntango oyo bamoni ete tika batanga maloba na Nzambe, tika ete basambela kobenga oyo bango babengaki Yesu Kristo kati na ndako na bango, pesaki esengo lisusu, esengo ya libala edzongaki pe bango bayaki koyokana. Libota moko ekomaki leka na ntango moko ya pasi kati na libota yango, bana bakoyokana te, moto na moto na esika na ye. Na ntango oyo bango bayokanaki mpo na kosambela na kati ya libota yango, bolimbisi etalanaki mpo ete bango ntango bakosambela, Nzambe akitaki kati na ndako na bango, bato bafungolaki mitema, bana bakomi kolimbisana, baoyo bakokanga baninga enemi, baoyo bakoyokana baninga te, bakomaki koyokana, pe boyokani edzongaki lisusu kati na libota yango. Na esika oyo mawa ezalaki, Yesu nde akomema esengo ya sika oyo ekongengisa bandeko kati na libota to kati na ndako. En conclusion, mes frères et sœurs, la présence de Jésus sanctifie nos foyers. L'histoire des noces de Cana nous enseigne que Jésus doit être invité dans nos foyers. Sans lui, il n'y a pas de vraie joie. Nous connaîtrons des moments de manque, mais c'est une opportunité de l'approcher avec nos besoins. Sa présence transforme et sanctifie, apportant paix, joie et abondance là où il y avait vide et désespoir. Frère, sœur, as-tu invité Jésus dans ton foyer? L'as-tu fait seulement dans les grandes occasions ou bien lui donnes-tu la place centrale chaque jour? Appel. Laissons Jésus sanctifier nos foyers. Là où il est présent, sa gloire se manifeste et notre maison devient un lieu de bénédiction et de témoignage. Et que Dieu bénisse sa parole. Nakosukisa soki Yesu Kristo ayi kati na ndako na biso, bozalisami ya Yesu kati na ndako na biso ebulitsaka yango. Likambo oyo biso tokoyoka ya libala ya feti oyo esalamaki na mboka ya Kana, ezali kolakisa biso makambo oyo Yesu Kristo ebongi na biso kobenga ye kati na bandako na biso. Soki ye adzangi, esengo ya solo ekozala te. Ata ndenge nini, ata biso toyebi kobongisa makambo ndenge nini, suka tokomona kaka ete biso tokozanga likambo oyo to oyo. Likambo oyo to oyo kuna ekoki kokomela pasi, ekoki kokomela biso kati na ndako. Kasi soki Yesu Kristo tobengi ye, yango ekozala nzela oyo biso tokotalisa ye pasi na biso
topesa makambo yango na maboko na ye mpo ete ye abongisa. Koya ya Yesu kati na biso ekobongola pe ekobulisa makambo kati na ndako na biso, akoyeba komema kimia, akoyeba komema esengo pe kotondisa biso na bozwi lokola ndenge asalaki yango na feti ya libala wana. Na esika oyo biloko ekozanga, na esika oyo elikia ezalaki te, akoyeba kotondisa pe komema elikia lisusu. Ndeko na nga ya mwasi to ya mobali, osili kobenga Yesu kati na ndako na yo, obengaka Yesu kaka na mayangani ya minene to ata kati na ndako na yo na makambo ya mokolo na mokolo, opesaka Yesu esika ya mutuya, esika ya liboso kati na nyonso oyo yo okosalaka. Mbela yango oyo totika Yesu Kristo ayaka kobulisa bandako na biso. Na esika oyo ye azali, nkembo na ye ekomonana pe ndako na biso ekokoma esika ya mapamboli, esika oyo biso tokotatola mpona lokumu ya nkembo na Nzambe. Tika biso tosambela. Tata Nzambe, tokumisi yo na maloba na yo oyo touti kotanga. Feti salamaki na mboka ya Kana, feti ya libala. Babengisaki baboti ya mobali pe ya mwana mwasi oyo akobala, pe bandeko ba oyo bayebaki bango. Matondi mingi bato wana balobi kati na bainvite na biso, bato oyo biso tokobenga Yesu pe ayaka na bayekoli na ye. Ndenge moko pe Tata Nzambe, sunga biso. Biso tozali koyambaka bato na bandako na biso, koyambaka baninga, kasi tika biso pe toyeba kosala mbongisami kati na bandako na biso, koyeba kobenga yo mokolo na mokolo kati na bandako na biso, oku ya ba culte en famille. Biso toyeba kobenga yo, kopesa yo makambo oyo ekozanga kati na bandako na biso, kotondisa yo, kotonda yo na oyo yo ozali kosala kati na bandako na biso, pe kopesa yo oyo ekozanga. Tata Nzambe, ndenge Marie asalaki, amemaki yo likambo oyo masanga ezangaki, yamba Tata Nzambe bapasi oyo ezali kati na ba église na biso, kati na bandako na biso, kati na mokili na biso. Tala ba problème ya ndenge na ndenge oyo ezangi kati na bana na yo. Sunga bango, ezala ba problème ya santé, ezala ba problème Tata Nzambe ya bozwi, bakoki kozwa banda sanza basukisa yango te, bakozwa lokola na likeleli, bakolia lokola bakolia te. Nzambe, tika ete yo salisa bana na yo, ezala makambo ya santé, ezala makambo ya kobala pe ya kobota, pesa pe bomoi molai na bana na yo. Kotika ba problème ya bana na yo lokola bango bazali bani tikete, yo lobaki ete nga na kosundela bino te, na kotika bino te, na kozala na bino kino suka ya mokili. Salisa bana na yo nesika oyo bango bazali, pambola pe sunga bango na lokumu ya kombo na Yesu nkolo pe mobikisi na biso tosengi bongo. Amen. Balingami kati na Kristo, tika Nzambe ayeba kopambola bino, pe Nzambe azala na mabota na bino. Amen.